Mbote na bino balandi ya Nouveau Tempo, c'est encore moi la fleur te Suisse na kati ya Parigo. Kati ya Parigo ezali mboka oyo ebombi baartiste ya midele na midele mpe eyambaka baartiste ya ndenge na ndenge. Entre autres, toza sikoyo na papa na biso, le grand-père Benz Bozi Boziana, que je ne tape pas na sa micro na nga vers ye. Bonsoir, grand-père Benz Bozi. Bonsoir, Fleur de Suisse. En tout cas, merci na ndenge ondimi invitation na émission na biso ya Nouveau Tempo. Esali plaisir à trop. Ouais. Esali plaisir, ndenge esali plaisir, ndenge mpe esalinga mpe plaisir. En tout cas, boni basango, boni situation, boni mboka d'abord? Bon, tout d'abord, mboka ça va, pepele ndenge ezalaka, pepele ezali. Et puis awa nayaki mpona babulo, misala déjà eza kosalema déjà na ndenge nango. Alors normalement bachamp de GC esilaki déjà. Bon, comme bademande mpe eza mwa ebele, sikoyo tokoti sikoyo na série ya feat, tosala mwa featuring na Modogo Ja Franco Ferre. Donc tobakisi mwa trois titres, cela veut dire aye na trois titres en même temps, aye na trois titres avec, bon, batravail mpe ekoti na kati. Oyebika ndenge ezalaka, batravail ekoti na kati en même temps, idéologie, bon, ba idéologie, oyebika idéologie ya sap eza ezokende mpe na musique nzela moko. Bon, donc babule se bandi et puis donc tokoloba mardi, mercredi, nakanisi tokosisa déjà une grande partie ya bachanson wana. D'accord. Sikoyo, on peut pas parler na nouvel album sans pourtant tozonga na Fiko Fiko Fio. Ezomarche ndeni? Omonaki satisfaction nango yo moko etant qu'auteur nango, ezalaki yo ndeni? Non, Fiko Fiko Fio esalemaki, elekaki nango ndenge ekokaki koleka. En tout cas, vraiment regret eza te, parce que bon, partout, nyonso to azalaki nango. Signale ke toza na Chinois de Kine awa. Chinois de Kine alobi akangamaka ne kaka na ye. Kombo nde nani ye? Sandra de Molokai. Sandra de Molokai. Namoni bana Molokai bakopema lisusu te po Sandra awa aye mabe. Ah, bapeti basala masolo na bango. Mais grand père, normalement il fallait bolemba déjà makambo oyo. Bapeti nde bango nde génération na bango basimbi masolo. Biso tokomaka tolataka, tolobaka na biso su te. Biso na bajipe loboko tolobaka su te, jipe loboko mpe kolo forme. Bosco awa, yo okota makambo ya baalbum awa, okotisi na la sap lisusu Modogo, okotisi ye na kati, il faut opika lisusu. Bon, bango bazalaka côté forme, biso tozalaka côté lolaka. Lolaka kaka kobwaka, biso côté ya kobwaka kaka. Côté forme, bapeti bazali. Vi azalaka na banyaka. Azalaka na banyaka, ozalaka na banyaka. Religion kitende. Ah, je connais mon vieux. Rien à dire, rien à commenter. Bon. Yango yo koparticiper. Bon, ça c'est Chinois de Paris, Nzamba Poto. Nesa wanga bakotele kelo, bakotele maza. Mudiamudi mwana, mudiamudi famille. Merci pour la première fois naya pas fait JC Loboko. Je respecte JP Loboko banda ba kin déjà to banda yoka ba kombo wana. Ça c'est moi Chinois de kin ya mikolo Nzambe ya pas ya Paris. Osiliki? Likambo osiliki yango wana? Po Chinois kina komi na gapa bozi boziana. Oh là, oh là, on connaît pas à demander. Okomi lokola mwasi ya ndumba, obwakisi susu l'autre. L'autre qui? Vie na oti. Non, ngai se bango. Wana ndeko ya Boziti. Hein? Ve Modogo ndeko ya grand père. Zala toyoka na réponse ya Chinois. Ngai nazalaki moto ya bavuluzi, ngai simoki mbama ya kamba. Ngai nazalaka moto ya banyaka. Biso tobanda refe banyaka. Ndenge bayemba bave Modogo, ndenge bayemba na bato, moto ayemba na nyaka na Paris ti na bakini, c'est lui. C'est grand père. Moto apesaka trophée ya religion kitendi na bakini ya ba 2009. C'est mon vieux. Moi, je respecte les grands qui ont vécu. Azala idéologie na biso na bakini. Le 2 février nanu oyo jour Niaka akufaka, eza jour bamisanga batya batombo, batya bafleur na tombo ya Niaka. Ve nanga saka ya bababasi, idéologie na biso, tolobesa bango, tobeta bona kekele. Ta tosalaka concours ya sap, bayeba bato. Mais sikoyo moko sikoyo na sisi Kester Emene ya kwa mambo oyo idéologie na biso sikoyo ya oyo totikaka. Ye mpe akufaka le 13. Yango na apesa na une minute de silence. Salon sika oyo eza salon première fois na ye ya bavulusi to bakufa na makambo ya bilamba. Toza na ntanga bango, bakester, banyaka, eza ba honneur oyo ngai banda yango tosala bafilm ya défilé na Palais de Tokyo. C'est la première fois j'ai fait l'émission, nakima makambo ya TV wana mpo ngai aza nsuku moto ya likolo ba world. Comprendre te na lokolo kote na sante papa toma na présentation bash. Non, rien à dire na commentaire, aza grand-père moto. C'est bon. Alors, grand-père, tozokeli yo. Album tokino na musique. D'accord. Ya koyemba, akobeta oyo ngai nayebi makambo ya musique eutaka Kini, yaka poto, mais sikoyo vi azokende sikoyo na poto na Kini. Rien à dire, rien à commenter, bapoli na folofe. Merci, Chinois de Kin. Alors, grand-père Bozi Boziana, toko olobi semaine prochaine bokobanda bamisala ou bien une grande partie ya misala esila déjà. Toko retrouver neti bagenre ya banzembo nini? En tout cas, coup de sifflet kaka bien. Non, toza tosangisi sangisi, hein. Tosangisi sangisi, tosangisi neti batitre oyo Modogo aye nango, eza batitre kwa 55, Je t'aime Fumu, eza bastyle moko eza mélangé. Donc tosali mpenza, tozongi susu mwa nsima quoi, tozongi mwa nsima vraiment. En tout cas, bastyle, bato bazala mpenza na esengo makasi mpo bastyle eza na kati, eza mpenza tokimi mpenza te, toza kaka na kati kaka ya idéologie. Donc la sap, toretrouve wana ekoki kozanga te, nzembo ya sap, mwa barumba, mwa basebe, nzoto eza kaka mpona. Basap, bon, basolo ya sap eza na kati, donc problème eza te, masolo eza na kati, donc OK. Pardon. La fleur, la rose. D'accord. Aseni. Aza mystique. Tutu e mwana ya Sefa, ozali e wanga wa motema. Tutu e eleki ya kadima nyakose na putu masolo se banostalgie toye na Bobotika ye moko aloba, ye moko aza wa personne. Via koloba so mingi te, via aloba trop, aloba trop. Sikoyo biso bakoko moni ngai naza boye, nayesa bango na profe poto te, poto epeselanga nazalaka na baje oyo babengi vivi. Bokomano mpe perdu awa. Non, gouvernement vitesse eza na Paris oyo sikoyo eyogouverne Paris. Moni ngai nakobeta motolo te, nakobeta mokongo ti bapesi nga kombo nzambe ya poto, mpo banzambe mosusu bauti nde Bangola. Oloba mpe toza totuna no Sandra de Molokai. Bonsoir, maman. Bonsoir. Olobi nini? Maman, justement, toujours présenté album na vie na biso grand-père Bozi Boziana. C'est album ils ont présenté na titre ya toute une histoire, histoire ya vie na ye, mais azana quelque chant ya sika. Vie na biso Modogo Jean-Franco Ferre Imperatore, atie trois chants, bazobeta dio na ndeko na ye grand-père Bozi Boziana. Donc nous les sapeurs, étant que les êtres humains, les Congolais, toujours présenté histoire en haut. Mais dans toutes les façons, nazwaki mwa baconseil mo boye ebele, baconseil wana esalaki nga bien. JP Loboko ayebisi ngai: Sandra, oyebi album ya Modogo Jafanko Ferre na ya grand-père Bozi Boziana, toute une histoire, na image ezoyela naomona ndenge ekosala badégâts na FCV, badégâts nango ekozala, mais makila ekotanga te. À toute fois mpe nani, Gode Kitumbu, Gode Kitumbu abi: ah, mais moloka ye, mais makambo yango eza nde ngai esibango te. Na miniti oyo video eza ya biso, grand-père azosala bulu na ye. Omoni grand-père ye tozongaka, hein? Ntango mosusu ekozala nga, ntango mosusu mpe ekozala nga te. Vie oyo abanda. Oyo sikoyo apa koyaka na bilamba, orapporte nini na album wana? Bon, justement, na album wana, ça c'est mon vieux, ça ne sert à rien naloba oyo eza ya biso ya chambre obe ya palin, mais JP Loboko na Gode Kitumbu baza témoin, na Serge Moloso, tovandaka na ve biso, topesaka mpe ve baconseil. Mpo babi mwana moke abetaka mbonda, bakolo mpe babinaka. Donc vieux mpe ayokaka biso. Donc ntango vieux ayokaka biso, ça veut dire tobakisaka un plus na album na ye. Donc bénéfice na biso ezali peuple congolais azala bien, azala na balare neti vieux Bozi Boziana azobeta bor na ye, azwa mpe bambongo ebele, mosala mpe eleka ya bien. Na makambo nyonso ye asala, est-ce aza na besoin ya makambo bino boosala o? Gento percento moda. Soki bilamba eyebanaki, eza à cause ya bamusicien. Mais bamusicien yango baza na baqualité. Fotala bamusicien neti bagrand père Bozi Boziana, ozwi bamusicien saper, bamodogo Jafanko Ferre, hein? Pauvre niarka, grand frère, je salue ka ndenge ezalaka. Merci beaucoup. Alors, grand-père, ozo, comment on peut dire, oza ko se rajeunir parce que oza tout autour ya bajeune, ozo supporter bango comment? Non, bapeti, bon, masolo ezoleka nango kitoko. Bapeti baza na ndenge na bango, bazopesa idéologie, ezokende mpe kitoko na masolo nyonso tout. Et puis yo oyebi kaka ke lelo eza ata na bango, tolinga te. Clair. Tomonaki dernièrement Scola Miel asalaki neti asala. Et voilà donc Kofi. Oh mama, bandeko baboyi kovanda na yo, naboyi kokanisa nokima ya miso etanga wana naluki molangwa mpona kosala moke sisina. L'honorable Pati Kabila, sans connexion. Phénomène. C'était le industriel. Savané de Picho. Mabao. Chamberton 10. Pablo Mangeta. Sisina, nayebi bapasi nyonso moni mponanga, kasi bolingo epesi melesi te, ntina nayakaba motema epai mosusu. Baye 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 kopesa sango na yo, natuni yo, bayebisinga ozali malade. Sisina, oh mama, bandeko famille baboyi kovanda na yo, naboyi kokanisa mokima ya miso etanga wana naluki molongo mpona kosana moke sisina. Oh, Yves Koko. Oh, nous la continuité. Pablo Mangeta. Maître John. Moïse. Jano, Jano, Jano Lomanda. Kola Bibende. Oh chéri, nakoloba na yo, bimisanga tala, nakondi mpona yo kobomba na mabe, nalingi yo chéri, tobanda, naponi yo. Thomas Masikita. Nalela na motema o nalela oh, nalela na motema o nalela. Yeba maître Tchane, yeba Fedela Kwe, yeba Manazima, Inama Misa Koleka, Ah chérie. Inama Kimbabwa, Oyaka Emo, Jean Berton. Inama Grand Mole Koleka, Yeba Pati Versace, ye ye, nalela na motema o nalela Fedela Kwe industriel. Nalela na motema o nalela oh, nalela na motema o nalela. Yenga mama, Coco de Coste. Yenga nyango, Ya Benzo. Yenga Sisie, Yenga Roger, ngo Binongo Yumbie, Boyaka ngo Binongo Kingambwa, Boleka ngo Binongo Gramonde, Yengo Yenga mama, nalela na motema o nalela o mwanango Nalela na motema o nalela oh, nalela na motema o nalela. Action Doba. Ebe Kuba. Merci Big Master, Big Master, merci à toi. On applaudit pour ça. On applaudit du bruit, du bruit. On fait du bruit pour cela. Bonsoir Scola. Alors Scola, tu as vécu avec le grand prêtre. Le grand prêtre, le grand-père. Alors Scola yebisa biso, sentiment na lelo, oye, oti poto, poto fêter-nous ensemble les 44 ans. Pesa biso na sentiment na Big Master Ayokayo. Bon, naza kaka na émotion, hein? Natiki baoccupation na nga tout mpona ya tosepela elongo. 44 ans eza moke te. Et puis nalekaki nzela wana, oyo aza toujours papa na ngai, c'est toujours mon grand frère, aza grand père na ngai. Soki lelo nateyemi liboso na bino, c'est grâce à ye. Ti abengaki ngai, nalobaki nango kotika événement ya boye te, ifo nayeya. Natiki nyonso tu, yango nakomi. Mais est-ce que bino bosepeli na Scola lelo? Makra Debs. Pili Mansanga. Isaac Mboya. Mosolo eloko pamba, bolingo eleki, nayeba yango na ntina bakoko baloba, chéri nanga. Baninga e bakomitunaka oki moto ikimamue oki moto alimwe na circuit utuna moye nakomitunaka botika kolekisa ntango pamba binanga na ye te. Jimmy Bofossa, habilleur du peuple. Namipesi bwale na nzoto pamba mpo na kokanisaka ye, elaka yanga na yo nanu ekomi te, akoboyanga mpo na masenginya ya bato, akanisi kitoko ezali na nzoto ezali se ya ye moko, wanyokoko baninga ye yebaka yeye tembe na tembe azali biloa ye na Kinshasa yeye tembe na tembe azali biloa ye. Evelyne Bofossa. Kifoli Kitoko. Nazanga bolingo mama ye, nazanga bolingo na ntina ye, kaka moto ya liboso motango ezimba te, etikala bileko na. Kaka moto ya liboso, moto moye esimba te, etikala bileko na bileko. Chéri nga nakobelela mama e, motema etondi na mawa na wio, na motema nakobanga, nalingi oyebisa nga ntina nini nga na yo tokabwana. Yebisa, yebisa, yebisa nga mama, yebisa ya solo soki olembi nga na libala, nayeba o, nayeba o, nayeba o, nayeba o. Ella Zamata, Lili Deguette, et Jackie Maria et Bemba Nyoka. Alpha Ngungu, Château d'eau. Ba comeback na choc anti-choc. Après, il y a eu un silence. Aye, Scola ayaki comme invité. Ayaki comme invité, comme aza chanteuse oyo alekaki na mouvement, comme nga naza parce que fêter 44 ans ya carrière, ayaki na mouvement mpona kosepela na biso comme nazali kofêter. Mpe aza mwana oyo naza koféliciter trop parce que vraiment oteki Paris, aye ti Kinshasa. Vraiment nazo koféliciter makasi place ye azali. Vraiment Nzambe apambola ye na mosala na ye. Mais sinon bamisusu mpe naboyi bango te. Bon, ntan mosusu bazwaki mpe bazalaki indisposé, mpe bazwaki baproblème mosusu, yango bayaki te. Mais vraiment nalingi bango nyonso kaka. Actuellement, grand-père se produisaka wapi, obetaka wapi po to retrouver yo facilement, tokolanda neti place nini? Soki na Kine, tokóma kobeta, biso tobetaka sur événement, baconcert tobetaka sur événement, tobetaka su pampamba te, o chaque dimanche, o chaque gingandi te. Tokóma soki événement ezali, tosali ndule. Mais barépétition na biso tozosala na Bikapi, na Fikine, na première porte. Tosalaka wana chaque mercredi na jeudi. Tosalaka barépétition na biso wana. Mais bokobeta, tobetaka sur événement quoi, soki ezali. Album wana bosala histoire vraie, hein? Ah, toute une histoire, ça parle de votre histoire, histoire à mokili, histoire à Congo, histoire à nani? Non, toute une histoire eza nango simple mpona kocomprendre. Ezali tala kaka ndenge na banda nde eza makambo nyonso to histoire ya makambo nyonso, basape, mabasi, koyemba, ba carrière. Donc eza bomoni yango nasali banzembo ya ndambo ya kala na ndambo ya sika, donc na kati ya toute une histoire. Wana eza mpona kosala jubilé na yo to ndeni? Jubilé, artiste azalaka na jubilé te, artiste aza na retraite te. Artiste ti mokolo ya kotya boye, wana nde azwi retraite. Mais ntango toza kotala boye, toza kosolola mama Fleur de Suisse, ah, retraite eza te. Moto akozeta artiste, retraite ezalaka te. Alors, rappelez lisusu bana Kin, bana Switzerland. Namoni fo oyembela biso kaka nzembo ya Switzerland, hein? Po tosepela. Eh ben, mais après omoni, tala, bana mai baza oyo ebele, baza ebele ata mpona koloba te. Mais bana mai baza ebele, osenga fo na remercier bango, surtout, surtout, surtout César Loboko. JP Loboko. JP Loboko, pardon. JP Loboko, parce que place oyo tozali eza place na ye oyo apesi biso vraiment. Wana na koremercier bango après ndenge nasengi Switzerland. Bon, Switzerland oyemba kaka vers la fin, ah, parce que bon, tala kaka guitare eza te. Anana e famille senge, anana e Lydie Chamala, anana e Santa de Charlie e, anana e Patrick Senge, maloba na ngai ya pasi Patricia, maloba na ngai ya pasi elongo na pinzoli ye ekotangaka lokola matanga ya mbula, nabombamaka noki bamona nga na kolela Swisi ye. Oh, amen. Bolingo na motema etungisaka molimo na nyokwami trop. Oh, aïe. Voilà, merci beaucoup. C'était la Switzerland pour la bana ya Suisse. Oui. Est-ce que oyemba déjà ou bien pe faut oyembaka yango? Nayembaka. Oyebi ke ngai ti oyembi opesi nga chair de poule quoi. Ah ouais, merci. Donc ya namoni mana lokola vie abanda moto abanda koyembisa basi na kini eza vie basi babosana yango ndenge oyembi na vie bosali mpe dio mbala moko na lebo mabe fo kota osala nzembo na yo fo parce que voix wana elie bato ebele. Merci beaucoup. Wana eza kaka mpona otya mwa piment. En tout cas tosepeli mingi ndenge oyambi biso. Alors micro eza ya yo, oremercier bana membre, bana mai, bato tu oyo bakoseke to. Ouais, nazo remercier JP Loboko mokolo salon place tozali, Gode Kitumbu ye mpe aza na kati ya salon. Nazo remercier petit na ngai ya chanteur nalingaka trop, Serge Moloso, et puis nazali na 007 James Bond, Mputu Zikondo, et puis bapeti na ngai basaper gouvernement Vicheche, tozali na Robi Gianfranco, tozali na Petit Chinois, toza na Sandra de Molokai, hein, toza na ouais, Eric, toza na petit na ngai Eric aza wana, hein, Eric fils à Paris. Donc Eric fils à Paris azali, naza na bapeti baza bebo, bapeti baza bebo awa, hein, bapeti ya kini, bapeti ya léopard, ouais, bapeti ya léopard, napesa ba bambota ya trop côté bazali. Toza na, sans oublier, nazo remercier colonel aza na biso awa, pire petit na ngai. À propos tolo bamédaille epesamaki, yo mpo ozwaki? Ouais, nakozanga médaille te. Tala kaka mosala oyo biso tosali, tosalisali na mboka, donc médaille ekoki kozanga te. Nazwaki médaille. Et puis nao remercier Sele Mpiana le bombardier, toujours likolo likolo na Rennes, et puis na monsieur le maire Rama Miezi na Rennes. Bon, talaka natangi bamama te. Pas de souci. En tout cas plaisir ezalaki ya biso kozwa grand frère Benz Bozi Boziana. Nga mpe napesi yanga bandeko merci. Guy Kokasudi oza na kati ya London, bandera toya, bisou à toi. Napesi bino bambote ebele. Orsia la victorieuse, Guy Toto, Charles Vitara, nabosani yo te. Alors merci beaucoup Armani Kota, hein, napesi mpe merci na yo Serge Moloso, hein, kala te tokosala émission na yo Serge Moloso. Merci, album eza kitoko. Alors nasepe mingi. Nde faut kobongisa yango quoi. Raman nani? Raman bébé kitoko, basalutation na yo yango wana, tosepeli mingi. Nabosani Simon, hein? Ya petit Simon asala masolo kitoko na mboka ya. Respect, nafukami. Respect, yo oza grand prêtre vraiment, obosana nga te quoi. Donc nakanisaka obosana nga, lelo naolala kitoko. Donc ndenge eza boye, divorce na divorce nasala. D'accord. C'était la Novo Tempo, na kati ya Parigo, na kati ya Paris. Natikeli basapeur basala spectacle na bango comme toujours. Chinois de Kin, nakoki yo te, pardon. Merci na ngai. Merci mpo c'est ma sœur ya parti ya Suisse. Ntango ayaka na Paris azalaka na biso, toyesaki bango baopola. As journaliste moko oyo natikala na ye, ntango ayaka Paris akofinaka soki oseka matama ekota vrai chéri nabosa te na kati ya suite oyo mpenza motu na nga mpe azalaka na ngai ya King Prince de Lausanne, atikala nga te toujours yebi idéologie ya Mvwata yango oyokisa bayuma na kati ya Paris. Merci na bana Paris, bana Kini te toza boye idéologie kaka grand père Bozi Boziana, moto abanda idéologie ya forme, ayemba na manyaka, ayemba bafiti na bamodo ja fere, je respecte moto angaka bomba ekeme de Paris fa esai le diable. Nakobosana bino to bino toyamaka na Paris ntina aza pa JC Loboko, reconnaissez JP Loboko, JP Loboko moko te kuteka ebwaka ye, c'est pas moi qui parle, c'est chaussure. JP Loboko, JP Loboko, c'est le kokoto qui parle à gouffre Weston. Taye na lokolo di kotaye na soni te, rien à dire, rien à commenter. Bino boyebi présentation na kobanda mpo rien à dire, makambo bilamba mokusa so naomona wana nzoto esi machacha. Tala oyo disquaret balupango na bino na pasa botika na kobuka yango kavali toke susu oyo kavali, rien à dire, idéologie ya forme. Toyesala bango, tokobeta bango na ndenge ya moke te, na ndenge ya kanda mpo biso tozalaka na bavie ya makambo ya bilamba, rien à dire. Napesa mbote pa ya Marie Dingituka, bana Blamini, bana Aubervilliers, Robi Jafako na oboso te na mosika, basi kutula gouvernement vite Fataki Mbala comme des garçons, rien à dire. Je marque même le mot naza yo oyo soda na ngai ya makasi yeyo yo to ataki bangaya. Gento per Gento Moda, Sandra de Molokai, fils à papa, le petit frère de grand frère, grand-père Bozi Boziana et Modogo Jaffa Kofere. Je salue mon vieux JP Loboko, Dadi Kitumbu, Gento per Gento Moda, balobi bangaya bakufi na forfait. Ange ngaya, ti utachinga. Hein? Meno Sandra Molokai quoi. Hein? Utamona mapapa meno, hein? Ya yi traperie, traperie, ngeuzebi. Hein? Meno moro kutwa, mbono kubula, mbono kuhonda, nge mpakasa nkombo jindongo, hein? Mabundi wa nene, hein? Nge uzebi lwatako, nge yoju uzebi, ambe nge ngandu ye, nge kena ngandu ko, ngandu kena na maza, ngandu muvili, eh? Ndoko ye nandi, eh? Nge ndoko ye, eh, tu utajinga, eh, mwana ya Brazzaville quoi. Ah, dans toutes les façons je vais vous dire, bakwiri na bino bobetaki, babilamba bolobelaki ya cher, ya cher, ya cher, botangaki ba notice nango te. Je vais vous dire bakwiri wana ezali bakwiri oyo, hein, ya bato ya bamoto batambolaka nango. Botala na finition ntango bakomaka 100% polino, 100% laine vierge, 100% cuir, mais na se nango ezali na ba Honda. David Starley Honda. Donc bino boza ba wewa na kin, na poto boza ba bandidos. Na Angola boza ba motoqueiro. Você motoqueiro, você sabe falar português? O caralho, você tava aí na Angola. Hein? Vosso roupa vendeste? Est-ce que botekaki bilamba na bino? Bozongaki nango. Amen. Merci. Ramal bébé kitoko, Ramal bébé kitoko, apesa idéologie moko boye. Ntango modoka abanda kosala ba émission na France 24, hein, na mboka mondele. Bato bazalaka s'il te plaît cameraman oyo afilme film ya Jésus-Christ France 2. Cameraman oyo ntango film ya Jésus-Christ ezobanda, s'il te plaît, comment on est? Demark. Demark, moko te fe bwaka ye. Demark, Demark, caméra, afilma film ya Jésus. Moko te lobi ye. S'il te plaît, Ramal bébé kitoko. Botela nga image oyo. Ta modogo azosola na poto na ba mindele. Na makambo ya bilamba. Awa mode. Taka yaka na nzembo. Yele o, yele o, yele, yele o. Mwasi moko na mboka mondele. Alingaki biloko biso bizala bwaye. Nzambe ayoki losambo na ye. Apesi ye biloko nyonso. Ye kosimba te mawa. Amadou Aricho. C'est bon, c'est bon, ton clôturé. Merci beaucoup. Ndoki. Achille Kwengita, Achille Kwengita, Nadine Lebo, bisous, bisous ma chérie, je t'aime beaucoup. D'accord, merci beaucoup. Tokutani mbala sima. Merci, ciao.